Évangéliste Charles Bamako, aux arrêts, la garde-vue. Évangéliste Charles Bamako, à sa père de la famille, mon bali maman mamie, Bamako. Papa Charles a comme un Moko. j'espère que tu bateau comprendre, il s'agit de quoi? akoma livre moko atekaka livre wana alobake livre wana atekaka ngo mpona mbongo azozwa wana ya kotekela bible wana ya livre wana eza mpona sunga baveve na bofele me bayei kosupsone epa ya, ya komona mpesa na france kuna epa Il y a, il y, y a, gouvernement, il y a policier, quelque chose comme ça. Que pasteur Charles Abamako a bénéficié à Comment qu'on profite, en fait, d'un bon Rwanda? Oh, il y a le bac qui a été qu'à livre, na aïe. Pour m'outer ça, le livre, wana aïe. Idem comme nous, papa Charles. À quoi qu'on peut s'en refaire, mais à le bac qui a ajouté qu'à un bon Rwanda? Ah, son abo fait, sijour bato bazolobelake to mpe comande na si pesa um, na, na, na meir na france kuna plutôt oyo balobi ke papa na biso charles bamako, y bamako adétourner d milli0s deuros pare tise fidèle pense ke faire de don pour des actions kosunga baveuve na bofelin mais l'argent ebandakiaa tompe kokende na komte ya papa na biso charle ya bamaco na ya mwasi na ye mamamami papa charle bamaco ila 5 as aservaka nzambe na ye depuis cejedi le 19 septembre jour oyo fali poupe fale basamba nagoti esei ezalaki jour oyo baantuaki ndaka papa hres bamako mais mpona bato oyo bakotuna nga baestion papa harles bamako aza wapi aza na afrie du sudaza na e afrie du sudntre afriue du sudou cent afriue bangi si e metrmpe pas de pays wana akimi te mpo na ndenge bato azobaki akimi akimi te ezaaaorke tombakie aza kunaepi baproblem okweleleye aa to kɔta na kati ya deta ya bomaa bibele oyo naye kosik bino na moko na lelo nakoloba mbote na balandi nyonso tu ya hdanatvficie erci mpoaniant oyo bozanga nayagookoakasons yo bolandaka ngai nazali moto pamba simple ya servant oyo nayaka kopesa bino message koinforme bino makambo confiance sambal oyo akontinue kobateainbabomba ba, babota na bino mbote na bino Mbo nyonse to mbaliboso so alandela biso ya bontoi emelenga video civpla si talelanga pblicte kokata te landa video tina suka

il me video la vidéo bande de colangaï li cambou papa charles bamako yo et et pas si pas si ton père n'ingi mingi mingi la majorité batou basoté tele mina macambou yo et

eza jaluzi na kati ya motema mamamami mama, bamako aza naye ka molonga na papa sharle moto aza na vizio tope visio euti epaya papa harles euta paya mamamami te ee aza na ye mwasi ndenge eza ka motu st mobali nyonso tu nzambe alobaki aza na mwasi naye etu etu me oyo oh, bato bakomofinga mama bato bato bakomobwakela mama bato makambo mabanga ba, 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 esali nsoni mingi komona congolais surti ya paster bakende koplibier na le parizien oo ezali bisika bapanzi sango ya bato ya lopoto mokili mobimba bayebake na kati ya ville province ya kinshasta to mpe na kati ya congo rdc bobimisi paster papa charle bamatuko moyibi ye moko mtu akoma biblia naye livre na ye soka azwi livre na ye akomi koteka pourke mbongana sunga bavive olekana na komte na ye oyo balobi plus de t million entre t mille ou s million m0lle plutt eza na komte ya papa charles plus de sp mille eza na komte ya komte ya papa charles al apesaka mwasi na ye confiance etceqe eza mabe soki mobali azobombisa mbongo stymwaseza mabe te baservaka nzambe na mwasi wana ms basusps natiya wana lelo bato bakomi na kati nira ba babamba ba ba. ba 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 ba. papa harles ya mabanga porkua bino bakongole bokkoluka boysmwana mboka mabe nini oyo papa charle asalaka na kati ya bosra tv bozolobaki bino basi nde bato bozomvwamisa bapaster cet pourai vovoye ke n ardc plut toza na ba barichese toana nyonso jai dia naosamaelem noko tetelanga plibite emelinga video na kati ya rdc toa na bomengo

na majorité y bato oyo badétruire to mpe ba balukike papa charles bama ba akoma na niveau ya humiliation ezaka baninga na ye bapaster aévangéliste bato oyo basambelaka soi disan bachrétien nde bakumisi papaaoti na nivea ya humiliation bapaster bavaaa bino bozovwamisa bapaster bazotonga bazolata ba e, kapaki paster ekomi bon. na mbongo kende osal eglise ntakangiyo aza te yaya sal eglise na yo mpe yo pe tondisa bato bayaka delivre bato mema gériso nakati ya batu baoyati kozala paster eza te keso nini tozala na appel ya nzambe oo eloba nango yemo papa harle ya ba bamako Si tu ne travailles pas ton son, tu ne peux pas réussir. Comment fait-il le son de papa Charles Bamako Bakongole Boso Trahirie Pour la jalousie, mon cow Pour

motu oyo azangisaka satana kimia i wana nde satana alungaka kohumilie ye paster bamaku azozangisa bapaster ebene kimia bafox paster osi bakota na baloge bakota na bakisi banganga makambo kilikili vuque lui il e entré de precher labonenouvelle selon e le paster lavoleke paster charles bamako aza line mwona bango bamema bato na kati yaersécuio Combien mes maut nakata limia? Mon amouli linga abonoté. Et puis bah mon amouliin, ce sont de ses amis, en fait. Je ne dois pas dire ses amis. Je dis ses amis par rapport à Bazabévangéliste et tout toute la spiritualité. Baba camarade, Bobo, c'est la maître Moussou Papa Charles est la maître. Je ne suis pas le défenseur de Bostra. Je ne suis pas le défenseur de Papa Charles. Je dis des choses vraies. Tout ce que je dis ici, ça n'engage que moi. Oui. A détourné des millions d'euros. Ouais là bah demande aux de besoins continuent beaucoup que continue Tunisien là bah cher. Là le coup de tangane la sainte la grandeur de à, à Bosra. Bah envoyait ténèbres bah Jésabel. Oui nous beaucoup fouta. Beaucoup fouta. bokofuta bo bo hmm? eh, eh, ok, gd na onobana ndenge batena oloba bofuta mwayambal otopepapo asalinini oyo moko azwa koloba fo kokende ofunda ye mpe asalisa bato bajene na 4uarat jour asalisa bandimi baenena 4uarant jour jv osar uncommentare mesier aokomi alobi okomona oza na besoin si. mwasi azoye biso naza a bapriere papa charles alobaiboye te defoi mwasi azotika bana na ndako na mobali akelaa na eglise mewi aakela na eglize ana mpo naoluka delivrance namino soki yo mobali oy ozolobaana oza a misala mabe po kosepena mwasi aluka elongi ya nzambe amwake aokosa soki azokene eglise ya paster ya bamaka oke luka délivrance oke eluka changement mpona vie na bino tupas avoir bocup dargent peetre ya des chose spirituell dans ta vie oyebi te okufa mor sibito okufa yo moko oyebi motuna makolo te si vope botika mosala nzambe okimi aevr asalela nzambe azozwa ka lifuta na ye celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel celui qui travaille na restaurant à mange au restaurant celui qui travaille soqui wapi moto aliraka place azo travaillé badîm baction de grâce esa salaire à papa charles parce que atika peut-être mosala oyo asalaka ugène ices poumon y a de temp de fois il est fatigué il est malade mais il doit se forcer pour prêcher il doit forcer pou prier pour le gen cest son travail ui jaluzie yango ya nini bosala bedlise kasi tey bandeko na ngai mpo mingi eza bana mibali nabomoni hehe tou de sorcier biendi bato boza bandoki bamutakangi bino te bofongola bedlise bolue baespaci bozwa mpe bandimi na bino bino mpe bokende odétourne de millio de dollar

vousale payer tout ce que vous etes entrain de faire surtout je dis na bafax pasteur oyo bozo combattre homme de jo aza vrai vousale payer ça adétourne demi bokene kofongola baeglise bodétournete bomoni kodétourner ngo ezalaka nsima ndako d nde ka avandi neturne bokene kofongola bétlise mawa eza pasi eza mpase entoukas boserepentir bandeko na ngai boserepentir bosara repentance bon, sienciere boluka elongo ya nzambe nzambe adelivre bino akangula bino boza na sa mpire yadiable misus bozaa misala mabe nzambe bon, abatela papa charles ya bamako bon, nzambe aprotege akontinue kobatela ye bokobundisa ye bolonga ye te parceque aza élu de dieu wi oui. Nazan ni Moutabos, Ranazan ni Sokinin, T. Jésus venu défendre le vrai cause, c'est-à-dire que Moutaza est innocent. Merci beaucoup, Nabino, et surtout vous connecté pendant l'Andabiso. Et continuez toujours de vous abonner massivement et me partager. Je vous aime beaucoup, je fais des gros bisous. Zakin Gaïo, Abino, diamant l'international, votre humble Servante, Daniel Amankoto. Tout le monde a un numéro de bisous. Ciao, bye bye.